IHP Media. Yo ozolanda biso partout ozali, naza na message moko avant tokotela mateya na biso. Naosenga bana Nzambe tosambela mpona mboka na biso. Na message wana, namonaki deux groupes. Namoni Nzambe atesinga deux groupes ya bato. Namoni na deux groupes wana boyokana ezalaki te, mpe Nzambe aesinga tosambela mpona mboka. Et puis nakomona na mois de juin ti juillet, namoni matanga ezalaki na mboka na biso. Yango nasengi bana Nzambe tosambela mpona mboka na biso. IHP Media. Nayesa mutu moko, bambongo ezoréclamer, baalliance bando tindolo, bambonge, baalliance ya famille ezo, baproblème ezo ya kimia eza te, makambo ndenge ozokutana yango, parce que Yesu abimisaki maloba na kati ya na serment. Yesu abaki de allant de l'autre bord, parce que maloba ebimaki, faut bakóma kaka. Soki oza na Yesu na bato, oza na alliance na Yesu, okóma na destinée. IHP Media. Mbonge yeya te, baalliance ya famille réclame mate kita kokóma, parce que Yesu abimisaki maloba abi allant de l'autre bord. Mbonge bando déranger bango jusqu'à ce Yesu bakóma na destinée. Maman, malgré mabote eza te, malgré baproblème elanda yo, bandoto ya mabe, si vous avez l'alliance avec Dieu, tu arriveras, tu vas finir à réaliser ce projet, tu vas finir à obtenir cet document, si vous avez juste l'alliance avec Dieu. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Gloire à Dieu, que le Seigneur soit glorifié pour cet après-midi. Nzambe alola apambola biso. C'est votre humble serviteur, le prophète Josué Bangui Elembo. Merci. Nzambe apambola siko zali tosambeli. Dieu, nous te rendons grâce pour ces merveilleux moments opesi biso. Bénis ta parole, bénis chacun de nous, guéris les malades, sauve les âmes au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzambe apambola biso, yo ozolanda biso partout ozali. Naza na message moko avant tokotela mateya na biso. Naosenga bana Nzambe tosambela mpona mboka na biso. Na message wana, namonaki deux groupes. Namoni Nzambe atesinga deux groupes ya bato. Namoni na deux groupes wana boyokana ezalaki te, mpe Nzambe aesinga tosambela mpona mboka. Et puis nakomona na mois de juin ti juillet, namoni matanga ezalaki na mboka na biso. Yango nasengi bana Nzambe tosambela mpona mboka na biso. Nzambe apambola biso. Thème na biso ezali l'alliance contre les alliances. Bien aimé, vie ya se ya moi awa eza likambo ya baalliance. Eza na baalliance nde mutu nyonso, résultat toza nango eza likambo ya alliance. Alliance ekitisa bato, alliance emaitisa bato. Omona mwana mwasi abotami na famille moko pauvre, famille moko eyebani te, mais dès kabali mobali na famille moko riche, mobali wana aza riche. Alliance ya mariage epesa mwasi position, bozwi ya mwasi ya mobali ekomi mpe ya mwasi wana. Donc vie eza likambo ya baalliance. Alors tovandi na mokanda ya Genèse chapitre 27, verset 37 à 38. Isaac répond: «J'ai fait de lui ton chef. Je lui ai donné tous ses frères comme serviteurs. Je lui ai donné le blé et le vin. Je ne peux plus rien faire pour toi, mon fils.» Esaü demande encore à son père: «Est-ce que tu n'as qu'une seule bénédiction? Bénis-moi aussi, père.» Il se met à pleurer très fort. Donc, awa, tozomona ndenge makambo esami na famille moko. Eza makambo ekomeli famille moko, baza bamapasa, Jacques na Esaü. Bango nyonso bana papa moko, Jacob. Mais toye komona nini esalami na famille oyo. Fallait papa pambola Esaü, apesa grand frère bénédiction. Alors petit frère asaleli ruse, azwi lipamboli ya grand frère, ayibi yango koyiba. Grand frère azongi na ndako, auti zamba, azwi nyama na ye. Donc alambi biloko, amemela papa na ye, akoti boye. Papa azo apprendre ke na azopambola déjà petit frère na ayaki na ruse, ase déformé comme yo, azwi lipamboli na yo. Alors oyo ezokamwisa nga na histoire eza nini? Papa ya grand frère azo ese papa: «Pesa nga lipamboli, bénis moi aussi.» Abi nazo na lipamboli akopesa yo te. Alors le même papa, pour moi, namona comme si papa falaki annuler maloba abimisaki mpo na petit frère, annuler bénédiction, abotola yango, arévoquer yango, apesa yango grand frère. Mais Ezalaki impossible kosalama te. Mais nini esali ke mapamboli bapesi Ezau, azwi na ndenge aki moyibi, oyo Jacob plutôt azwi na ndenge aki moyibi, akorécupérer mapambo wana te? Parce que Bible esi biso ke Jacob abomaki nyama, makila esopanaki, ezalaki eloko moko, alliance esalamaki. Azwaki bénédiction wana par alliance, parce que tomona makila, tomona alliance. Nous sommes rachetés par le sang de Jésus. Si nous sommes enfants de Dieu, nous sommes enfants de Dieu par le sang de Jésus. Si nous sommes la postérité d'Abraham, nous sommes devenus la postérité d'Abraham par l'alliance du sang. Nayesa motu moko, bénédiction nyonso bazwi na nzela ya alliance ekufaka te, parce que makila esopanaki, alliance esalamaki. Moyen arévoquer mapamboli wana ezalaki te. Bato alliance baéchouaka te. Na bafamille na biso ya beaucoup des alliances oyo esalama, eza baalliance. Bakoko na biso, bapapa na biso bakotaki bascience occulte, bakotaki na bonganga, bakotaki na baloge. Eza baalliance mo esa bateka bavie ya bato, ils ont vendu betoile ya bato, bachance ya bato. Eza bato basalaki baalliance mpo arégner na baalliance wana, ateki mayele ya bato. Omona bato batangi, balicencié, rien ne marche. Bato base trouve baza na bacapacité, baza na savoir, rien ne marche. Mabala bato eza vendu à cause ya baalliance mpo bango barégner. Ils ont vendu mabote ya bato mpo bango barégner. Mais likolo ya baalliance nyonso ya diable, parce que na mokili ensemble mabele, bitumba ezaka ya baalliance. Likolo ya baalliance ya diable, si tu veux vaincre les alliances Satana, tu dois faire l'alliance avec le Seigneur. Il faut une alliance. Les fils d'alliance ne meurent jamais, les fils d'alliance ne chutent jamais. Bana alliance, ata se retrouver na Kimbanseke réussi, ata se trouver na Londres réussi, ata se trouver na Bandundu réussi. Lorsque vous avez l'alliance avec Dieu, ne dépend pas le lieu où vous vivez, ça dépend de l'alliance de Dieu. Jacob, il a réussi là où il partait parce qu'il avait l'alliance. Asalaki alliance ya makila, abomi nyama, asopi makila. Oh, biso mpe Yesu asala alliance ya makila na biso. Les fils d'alliance ne chutent jamais. Voilà pourquoi na résolu naomona Mardoché. Mardoché na mboka bapaya, Amane azoluka boma ye, abifo na boma bajuif. Mais le kamusinga, mwasi ya Amad azoyebisa Amad, ayebisi ye soki Mardoché oyo ozoluka oboma, soki aza descendant, aza juif, abike mal okokwea liboso na, tu tomberas devant lui. Naye nayesa motu moko, parce que Mardoché azalaki juif, aza descendant Abraham, bien que Amad azalaki élevé, aki na position likolo, Amad akweya ekuluzu, abongisaki eboma ye moko. Soki oza na alliance na Jésus, tu ne peux jamais échouer. Voilà pourquoi avant la mort, Christ a pris le sang, il a pris le pain, a dit: «Ceci est mon sang, prenez, mangez et buvez.» Bien aimé, nous devons prendre le corps de Jésus. Et lorsque bimisi bana Israël en Égypte, c'était le sang de l'agneau. Basopaki makila mwana mpate. Nayelasa mutu moko aza menacé, nous avons une alliance. Tu dois accepter Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Au côté d'une alliance. Après qu'on sauve ce Messie, marcher dans l'alliance du sang. Nous devons célébrer le pain et le sang continuellement. Nzambe ayesaki Moïse na Exode chapitre 12: ndako nyonso bakosopa makila, oyo bakosopa makila mwana mpate, ndako wana liwa ekota te. Bien aimé, là où il y a le sang de Jésus, la mort ne peut pas toucher le sang de Jésus. Le diable ne peut pas vaincre le sang de Jésus, parce que eza makambo ya baalliance na ebundisa bato. Eza na bato, mona motu akushaki na mobali wana, ma mobali aza na baalliance. Bandako oremaka bando bima na mobali, okushe sansa nzoto na ye, vie na ye ebeba. Omonake makambo ekoma kilo na vie na yo, parce que okotaki na baalliance moko ya ténèbre oyo aza nango, ebandi kotize étoile na yo. Oremarquer baréalité mo na famille na bino elandaka bato nyonso. Bato baza bana basi bakitoko, mais libala eza pasi. Eza na motu moko asala baalliance, il a vendu le mariage dans la famille. Alors oza na besoin alliance oyo eza likolo. Alliance wana, l'alliance suprême, c'est l'alliance de Jésus-Christ. Il faut kutana na alliance wana. Bana Israel, ntango basopi makila, makila ekutani na alliance ya Pharaon, ebrise baalliance ya Pharaon ekangaki bango na Égypte, ebimisi bango na kati ya Égypte. Motu mo ozolanda ngai, à cause ya nguya makila mpe ya nzoto ya Yesu Masiya, si tu peux célébrer le sang de Jésus, si tu peux entrer dans l'alliance avec Jésus, tu seras sauvé. Gloire à Dieu. Ce que je te dis, ce sont des réalités. On a célébré Sainte Cène na kati ya église. Nakomela Sainte Cène nango, bato babandi kosanza. Les gens bazosanza, bazosanza, biloko ezobima bango na banzoto après kolia Sainte Cène, parce que le sang de Jésus, il y a une puissance. Ndeko moko abengi, azotambola te, asala accident, azotambola te. Abengi, tosambeli mpo na lipa na jus. Ntango alia yango, todeka yango makila mpe nzoto ya Yesu. Ntango alia yango, ndeko wana atamboli, malade etiki nzoto na ye, parce que le sang de Jésus, c'est une nouvelle alliance. Yesu abi: «Ceci est mon sang, prenez et buvez.» Abi: «Ceci est mon corps.» Abi: «Oyo akolia nzoto na nga, komela makila na nga, akufa te.» L'alliance contre les alliances, yango nde ezobundisa, yango nde ekamba mokili oyo. Mais si vous avez l'alliance. Oyo eza suprême. Alliance ya suprême kaka baalliance nyonso eza kaka alliance ya Yesu Masiya. Alliance du sang de Jésus ezobrise malédiction, ezobrise stérilité, ezobrise souffrance. Eya na ndeko moko azoluka mabota. Il a mangé le corps de Jésus-Christ, elle est tombée enceinte parce que a célébré le sang et le corps de Jésus-Christ. Yo moto olanda ngai na ntongo cet après-midi, namemeli yo message kaka moko: alliance ezoréclame destin na yo, ekangi vie na yo, oyo ekangi banzela na yo. Cette alliance peut être brisée que par le sang de Jésus-Christ. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. La Bible a dit: qu'il te soit fait selon ta foi. La Bible a dit, Paul alobi: nakufaki na Yesu mpe nasekwaki na Yesu. Lorsque tu manges le corps et le sang de Jésus, yebaka okufa mpo osekwa na Yesu. Nyonso ekufa na vino ezosekwa, mabota, mosala ezosekwa, parce que alliance oyo ebrisaka baalliance nyonso négative ezaka le sang de Jésus. Ya l'alliance positive, ya l'alliance négative. Alliance négative ezo bakoko na biso basala na mai, na bokitiste, na baloge. Mais alliance positive, c'est l'alliance du sang de Jésus. La Bible dit: ils ont vécu à cause du sang de l'agneau. Amad azalaki descendait Abraham, Mardoché plutôt, aki descendait Abraham, akweyisaki Amad parce que azalaki na alliance. Na kati alliance, maloba ezali. Yesu ayebisi badisciple: allons de l'autre côté, allons de l'autre bord. Bakoti na kati ya bato, baotraverse mai boye, mbonge ye, mbonge bando réclame nayesa motu moko, bambonge ezoréclame, baalliance bando tindolo, bambonge, baalliance ya femme ezo, baproblème ezoya, kimia eza te, makambo ndenge ozokutana yango, parce que Yesu abimisaki maloba na kati ya na serment. Yesu abaki de: allons de l'autre bord, parce que maloba ebimaki, fo bakóma kaka. Soki oza na Yesu na bato, oza na alliance na Yesu, okóma na destinée. Mbonge yeya te, baalliance ya famille réclame mate kita, kokóma, parce que Yesu abimisaki maloba abi: allons de l'autre bord. Mbonge bando déranger bango jusqu'à ce Yesu bakóma na destinée. Maman, malgré mabota eza te, malgré baproblème elanda yo, bandoto ya mabe, si vous avez l'alliance avec Dieu, tu arriveras, tu vas finir à réaliser ce projet, tu vas finir à obtenir cet document, si vous avez juste l'alliance avec Dieu. Et biso toza na alliance na Yesu, toliaka nzoto na ye mpe tomelaka makila na ye. Yango basalaki na Égypte mpo babima na Égypte. Nayesa motu moko: dès que tu prends le corps et le sang de Jésus, tu finiras par sortir dans ton Égypte. Okobima na esclavagisme, obima na célibat, obima na maladie wana, ozobima na maladie wana na kombo na Yesu Masiya. Que Dieu te bénisse. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. On a vu l'impact du sang de Jésus, comment bavie ya bato eza transformé, comment bato bazwi badélivrance. Ndeko moko, tosala yango na kati ya ndako to tocélébre nzoto na makila ya Yesu, esprit ya mari de nuit ebandi oganga, ebimi, ekei ntango alie nzoto na makila ya Yesu. Parce que soki osangisi babi, soki osangani na nzoto na moto wana sida, makila na bino ekutani, fo ozwa sida. Soki makila na ekutani na makila Yesu, dans le sang de Jésus, il y a la vie, il y a la victoire, la délivrance. Ta vie ne peut jamais rester le même. Lorsque vous avez l'alliance avec le sang de Jésus, ta vie finira par triompher. Nazosakola mutu moko: makila Yesu Masiya etabi victoire na ndako na yo, makila Yesu Masiya etabi victoire na mosala na yo, makila Yesu Masiya etabi victoire na santé na yo. Maladie wana, après komela nzoto mpe makila Yesu Masiya, ezotika yo. Moïse ayesi bango: bocélébre sainte cène na bandako na bino. Après kocélébrer bango, babimi na obi ntango babimi na Égypte, Pharaon alandi bango, mer Rouge ekabwani. Oyebi nini ekabwalaki mer Rouge? C'était la puissance du sang oyo basacrifice basalaki na Égypte. La puissance du sang de Jésus ekodélivre yo, ekokabola bamer Rouge na vie na yo. La puissance du sang de Jésus fera engloutir le pharaon de votre vie. Pharaon ya famille na bino asala baalliance wana, kanga famille mobimba. Lorsque le sang est célébré, salaba kozala englouti na mer Rouge. Nabondeli Nzambe na décembre ekoma mer Rouge, tous les pharaons de ta famille bazala engloutis à cause de la puissance du sang de Jésus. Cet après-midi, tomemeli message: l'alliance contre les alliances. Le sang de Jésus qui est l'alliance de la nouvelle alliance contre toutes les alliances oyo esalama na bafamille na biso avant tobotama. Si tu crois à la parole de Dieu, si tu peux mettre la parole de Dieu en pratique, tu vivras ta délivrance. Yo moto olandanga pa toyeba te comment célébrer la communion, tu peux nous appeler, tu peux nous appeler, okobenga biso, tokooriente yo comment kosala sainte cène yo moko na ndako. On a vu des choses, c'est une expérience oyo tozwi na vie na biso, tomoni makambo Nzambe asali na bato avec sainte cène. Notre numéro, c'est +243 89 533 80. S'il te plaît, plus 240, plus 243 89 533 18 89. Plus 243 89 533 18 89. C'est votre humble serviteur, prophète Josué et les Mobangi, église Mifos, na Mont-Ngafula, Ariel Yolo, avenue Kinshasa, numéro 19. Yo ozolanda ngai, soki ozolanda ngai na TV, simba TV na yo. Soki na telefone, simba telefone. Ozala na foi, soki oza malade, simba esika ozobela. Soki na problème, tia loboko na motema. Je prie Dieu Père au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La Bible dit: tu guéris toute maladie. Je commande la guérison likolo ya moto nyonso ozolanda nga au nom de Jésus. Je maudis, je chasse tout esprit de la maladie oyo ezotourmente yo, tout esprit qui est derrière tes problèmes, je les chasse au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je commande la guérison. Tu es béni, tu es délivré. Ndenge ozokanga, obiki na maladie wana, eke libela au nom de Jésus-Christ. Merci mon Dieu, mon roi, merci pour ta guérison au nom de Jésus. Amen. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse ma fille Sandrine, ma fille Lydie. Que Dieu bénisse papa Claude, ma fille Fallon. Nzambe apambola bino partout bozali. Na kombo na Masiya. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.